Par l'onction sur ma tête, nazo commandé yo maladie, kanga bisakana yo, kende bisika omuti au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom puissant de Jésus. There is abundance of joy in the presence of the Lord. Naza ko commandé joie na yo. Naza ko commandé joie na yo. Et exploser na katia motema. Et exploser na katia motema. Merci Seigneur Jésus. Couleur ya makambo na vie na yo ezo changer. Couleur ya vie na yo ezan ko changer.